ABC One Television, le leader en actualité. Enfin, le PPRD invite tous les sénateurs élus le 15 mars 2019 à rejoindre au plus tôt le siège du Sénat en vue de la validation de leur mandat conformément à la Constitution et au calendrier de la CENI. Mwana nampate, masanzolyo ebonginayo. Mwana nampate, lokumwango ya lelo topesiyo. Masanzoli ya lelo topesiyo. Na ABC, c'est Jésus-Christ qui est le number one pambate. Kola la kola muka ezali bongo abitidete. Talatina bisika nyonso ezwa mibiso. Tolobayete Yesu Kristo nde moto ya yambo. Bande ko balandi ya emission tolobela mboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwa mibino. Petika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Matondi mingi ya koleka na mwana mboka mama Lilisaya monganga pambate soki azalaki te mbelelo akiadiki beno. Nzambe amona yo mama, tika nzambe ya la gloire de l'Éternel apambola yo. Amona yo, mosala na yo, ekende liboso. Bandeko balandi, bo uti penza kolanda depite, wana ba video ya ba senatere, bandeko balandi. Bolandi bango peyana bo kebinyonso, babwa kimo akribwa bango balobi, amoni ya Rwanda, soki binini bazolo ba pepu. Doki bazali ko se monke na le grand de la nation, mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Bandeko balandi, mboka nini oyotozali, ekolo nini République démocratique du Congo, ezali mboka nini bandeko balandi, pamba te tata mokonzi ekolo atelemi penza, na bopikili kibwa bokundu bwa nzoto, amoni makambo ezali kosalama ezali penza malamu te. Tata mokonzi ekolo azwi mbano alobi ba senateur bakoangana te, pe makambo ya kosala lisusu maponami. Pona bato batali ko simba bayi ba province oyo tobengaka ba bourgmestre ba kwa ba gouverneur ekozala te. Kasi tala na sima ya tata mokonzi ko beta mbela pe kozwa décision lokola mobali ba sénateur ba PPRD bandeko bakoti pe bacholi maloba ya tata mokonzi ekolo bango ba mibenga mina lombango balobi biso ba sénateur toangana tokota tosala mosala pamba te tata mokonzi ekolo azali moto la bolema akoye kopesa ta komobeko moko te pe bomoni bino moko lolenge ba sepeli ba beti mwa nkimo na bango balobi biso nde tozali likolo la nyonso bayimboka Congo balobaka lolenge nini basalaka lolenge nini ekolo nini tozali bato ya lolenge nini biso tozali bandeko balandi. Bolanda ki bato ba PPRD tola ki saki lolenge ba tombwi ba sali kasi ali likambo ya kamwa na yekolo abiso ezali likambo ya kamwa na yekolo abiso minere wa ekolo Congo ezali kokende pe bana ba imboka Congo bazali kobikate gangster Joseph Kabila Kabange gangster mona mboka Konenanga gangster ministre justice gangster president cour gangster bato nyonso ba kabili ba telemi balobi biso tozali bato oyo tokotika ka ekolo Congo te Congo ezali ekolo ya batata na biso ya ba mama na biso ya ba koko na biso ba tiki na biso Congo ezali ekolo wa bango tika ete ba nyokwa motuluku ya bato bayike oyo bakangi bango na boumbu
bakangi biso na singa ata kona tango ya banoko to nyokwa ka modelo yo te to nyokwa ka modelo yo te bande ko balandi kasi milimo nyoso ya bato ekufi pona koluke kolo Congo po bimisa yango na maboko ya ba Belge ko bimisa yango na maboko ya ba kolobo biso ye mwana mboka Joseph Kabila kabange gangster alobi Ekolo ezali ya tata na ye, ekolo bangola kagame basombi angola ba Museveni. Tala pe bolema ya tata mokonzi bwa ekolo. Nasima ya bosili sindembo, bato bolinga lisano, viva, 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 Republiko Demokratiki di Congo. Kasi to kota nano na lisano ya ndembo, pambate na simbi yango mbala moko. Longonia na bato ya ndembo, longonia na ndeko wabiso, Alongo lisi biso Sonia takola Césarienne kasi alakisi etazali penza kongole walingi ekolo waye. Bomona ki ete tolonga ki. Tata mokonzi ekolo pe kuna ye pazala ki mobeti ndembo ye papika ki achaki misisa. Mwana mboka George Weya otopesi mbote. Kasi tolongi ye na motope la biso moko ekangi masolo pe bango bazwa ki libungu tolo. Kasi ya kamwa bandeko na pasi na koyoka. Kabu ya bimi na balabala, toze la toyoka esengo ya peple kongole ndenge to sepela kila tango wa Brazzaville, ocho kongole matanga. Yango tutuni ya liboni na Congo. Prezida bima kongole matanga. Kongole a ganye ya tala motope yana moko pe tokeiko kota siku na macho ya makasi pe kongole sepelite, kongole bobele kufinga na kufinga. Cela veut dire Congolais lingi kolakisa nini. Alingi koloba ete azali ata na posa esengo moko te pamba te bango bapimela bango mapona mi bango pe bango bapimeli bango esengo. Kasi tala pasi po bomo na Congo ali na pasi tata mokonzi ekolo nako bimaka na stade de Marti nako zwaka pepo kokende siko wapi kokende na papi na Luanda. Ebele ya batoba ebite ke tatamo konta kena ki Namibia. Ebele ya batoba ebite ke ya kena yeko kuta la kuna na pare ya Joseph Kabila. Kasi tatamo konta kolo, oko mipe katanga tanga oyo lo baba ngomo ko boni. Makambo mayiko bota ma awa. Makambo zali ko sala mana Congo. Tatamo konta kolo, cho, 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 bilo bolo baka cheval. Akomi lo kwa motali bomba, akomi lo kwa motali na maelete. Ezali kasi nini, pepe prelobi ba ebisa ki epenza mokolo ya ndembo. Balobi na etata ya eto zaina posa obenganya la biso Kabila. Bo mwota ko bengana Kabila azo kilogolia la ba monya Rwanda. Mwota ko bengana Kabila azo kilogolia la kuna na ba Zambi. Mwota ko bengana ye azo kilogolia la kuna ba Namibi. Mwota ko bengana azo... Me kuna bisika kokina, yali bisika ba Luandete. Siko yo mboka Congo, Felix, soko koki kilo yo, te kabula na ba nyinga ndambu ndambu. Boni boni yo moko lingo nyoko na likambongo tina suka posa la avese endeko. Ezali penza pasi pe mawa na imboka Kongole, Kongole ali moto la bolema, Kongole ali moto la matoi mangongi, Kongole ali moto na mayele ata komokete. Bandeko, na komplisite ya kabu ya lompu isa soki ya kosepela. Ata li sabino video ya mwana mboka depite ya PPRD, et plutôt il y a eu deux personnes n'a pas si na motema à cette conférence de presse pour na kotali sala bato été mabe mazali ko uta wapi pe passe ya palati ya eu deux personnes et kei na kokufa pendant 37 tabango et kei kaka ya pamba kabu ya l'homme puissant malobomboka yo. ABC One Television, le leader en actualité. Exactement là. D'abord c'est lui qui est notre chef numéro un. C'est lui qui devrait organiser les choses, il ne l'a pas fait. Malgré cela, c'est lui qui a organisé tout ce cabal ici. Parce qu'il y a tout un mystère qui est caché là. C'est ce que je suis en train de vous dire, le mystère des trois voix. Vous ne sentez pas que tous les électeurs UDPS que nous sommes, donc les députés provinciaux, s'accrochent sur les trois voix. Moi j'avais voté. Et tout le monde pointe le doigt qu'ils avaient voté Sendamouana. Je vous dis le mystère, ça s'appelle Sendamouana. Alors allez-y comprendre pourquoi j'ai dit ça. Sendamouana c'est qui exactement? Sendamouana c'est le candidat qu'on a brandi au numéro 1 sur la liste de l'UDPS. En vrai dire, il n'est pas membre de l'UDPS.
il y a eu beaucoup de choses qui s'est passé pour qu'il se retrouve sur la liste UDPS. C'est comme ça qu'il y a eu malaise. Les choses se sont passées pour mieux comprendre à quel niveau? Au niveau du secrétaire général, du président délégué de l'UDPS, ou bien à quel niveau exactement? Tout est commencé à partir de lui et ça a percuté au niveau du député qui devait voter. Parce que les choses n'ont pas été clarifiées dès le départ à partir de lui. Non seulement même au niveau du vote, même pour aligner cette personne-là sur la liste de l'UDPS, tout était parti de là. Mais lui, c'est Namouana, n'est pas de l'UDPS. Comment ça s'est passé qu'il se retrouve sur la liste de l'UDPS? Comment ça s'est passé exactement? Voilà, c'est la question que vous devez poser maintenant à Jean-Marc Kabound. C'est Namouana n'est pas de l'UDPS. Parce que moi, je sais. Moi, j'ai fait 28 ans à l'UDPS. Moi, je suis à l'UDPS devant tout le monde. Même les Kabouya, même les tout le monde qui sont en train de mettre de bruit sur la place publique là. Même les Peter qui se fait comme s'ils sont des innocents dans cette affaire-là. Interrogez Maître Peter. Interrogez Augustin Kabouya. Interrogez le secrétaire général Kabound qui est maintenant actuellement le président AI. De vous dire comment c'est Namouana se retrouve sur cette liste-là. Il va vous dire. Alors, tout à l'heure, vous avez dit que vous vous sentez comme des brebis égarés. Ça signifie quoi exactement? Oui, ça signifie que depuis qu'on a été élu, on n'a jamais tenu de réunion. Pour qu'on puisse avoir cette réunion à la veille de cette élection-là, c'est moi qui avais demandé à Jacqueline Chabagne, si elle peut vous témoigner, c'est moi, juridical, qui avait demandé qu'on puisse tenir cette réunion-là parce qu'il y avait des malaises. Il y avait effectivement des malaises. J'avais tenté plusieurs fois pour voir même le président Félix, pour lui présenter nos malaises. Il y avait vraiment des malaises au sein de notre parti, à travers la personne de Jean-Marc Kabound. Pourquoi il ne vient pas à la permanence? Pourquoi il a changé les bureaux? Quel est le mystère caché avec la liste des jeunes qu'il a amenés à la présidence? Aujourd'hui, tous les jeunes de l'UDPS ne se retrouvent pas sur la liste de nomination auprès du président. Est-ce que les gens s'interrogent? Aujourd'hui, les jeunes de l'UDPS sont sortis dans la rue. Qui a poussé les jeunes de l'UDPS de sortir dans la rue? Ça s'appelle Jean-Marc Kabound. Les images sont là. Pourquoi il a fait cela? C'est pour brouiller les cartes. Or, si réellement les candidats et les députés de l'UDPS étaient des fautifs, il y a une commission de discipline. On aurait dû nous interpeller et chacun allait se justifier à travers la commission de discipline et la sanction serait donnée à chacun. Pose la question à Dr. Etienne. Pose la question à l'Assemblée à travers cette réunion qu'on avait eue. Quelle était la réaction de Géry? Quel était le message de Géry devant tout le monde? Moi, j'avais déjà bien dit. ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Bandeko bolandi penza vidéo wana na bokebi nyonso lolenge kani député alobi na beta mbela tango musuba koyoka bisika mabe bandi apomoli bandeko baye ba Marc Kabound apomoli emoko tata mokonde kolo a expliquer bisika nyonso mabe zali ko uta ya zali garde de la nation pa zali mokonde a palati ata ko palati a UDPS ba pesa ki mola mboka Marc Kabound lokwa na ba officialiser yango tende ba moko bazali koloba kasi biloko nyonso moni manigance wana euti bobele pa ya bango moko keto tombuka keto sala boye pepo e aboutir nango na eloko mokote kasi eloko ni tozali ko sala na ye kolo Kongo eloko ni ni penda Kongo ezali ko pesa ba Kongole pe bande ko balandi bo benga ki penda ba ike tango mususu pe bele boye ba kitete molobelo abilo sea de la presse auta ki penza na koma auti ko kweya mbele tango mususu pe na sali ya VC tango musuma ko lobeko maloko ko te kutala memu noko komi ko fungwa ma ya ko sala kama ba fizike bele bele ngazali penza na bokono kasi loko na pasi ya bambela la bino ba mama jawa hata koyako bela pe ya pasi tika nzambe pamona yo mazali ka kolela ba mama mizilimani ko benga bozali ko benga bisika biike osea de la presse salami boni osewa abino azali pe maladi bolingo ezala kaka te tango na telemi boni na ikolo bali bosola bino bolingo la biso esengeli pe zalaka bosunga ka pe mwande ko abino ya mwasi bosunga ka pe mo emission oyo ebikaka loko na telemi boye nazali na lolengi pe nazali ko kamala mute kasi na lobi kabuya tolo ba pamba te mingi ya kolobezali kasi to kufana maloba na munoko te po twali pe ba banko te ndo moni nazali ko matawana bazali ko simba na maboko me esengeli kaka na loba boza la kape mwa mitema mala mutango boko la kabiso boko kisaka joli kiye ditika nzambe na ngai penza apambola yo ingeta plus 49 kila meboki la lokonde fampekato papa emanzinga nzambe penza apambola yo bo retablissement na bino nyoso mama jawa mama mizilman na ngai ba mama mizilman assalamu alaikum botelema ba mama boza nzoto makasi boto bunde tumba oyo
Nini ezali koleka na ngambo ya lamuka. Yambo ete rejet pe sabiso video moko. Na ngambo ya lamuka to bandi ko sosola ete mayele mabe elingi ebota na ngambo ya lamuka. Yango na lingi na sembo ela bino pe bandi ko balandi pe bolanda yango labo. Kebi penza bolanda ngapo emission na bino ezali ya éveil ya patriote, éveil ya patriotique, pe ezali éveil ya conscience. Bolanda penza na bokebi nyoso. Bana Canada ya France, bisika loso bozali les États-Unis d'Amérique, mama mboyo bokile lokone fampeka to mama Sivimbenza atakobenga ite na oki malamu te, me nazio ki mwa malamu. Bandeko, nini ezali kolekana na ngambo ya lamuka? To bandana nuna bandela bilo mwa ndambo, kabu ya pesa ngamwa miniti, na yabike tutala kangonga, po zali kumona ete, nazali na kolenga kasi, na kolobaka kanzamba yali. Lamuka ezali ya Bemba te. Lamuka ezali ya Moïse Katumbi te. Lamuka ezali ya mwana mboka Fayulu te. Lamuka ezali ya mwana mboka Matungulu te. Lamuka ezali ya Moto te. Lamuka mopesi kombo wana ezali Muzitu. Oya pesa ki kombo na ya Lamuka. Kasi ezali ki ya Felix Tshisekedi te. Ezali ki ya mwana mboka Kameleon te. Ezala kinde bango tango bakutali bango nyo sala ba parti politiki ba bango, bayokani moto na moto azali na parti politiki la ye. Tango bango bakutali bayokani balobi to sala moto moko pona kosala maponami, ya kosala force makasi ndenge bino batelo ya kota yali falase bolobaka inyo fe la force. Ne yango basala ki yango pona ko benga na asase moyini ya mwikolo Kongo. Siko na boyokani ba bango lokola ndoki azanga kate bisika bala na nzambe basangani bomoni ba Felix bomoni ba Vital Kameleon bazalaki kosangana na bato ya mitema malamu pe bomoni pole ba bango lolenge nini kabila sombi bango pe siko kabila zali kokonza bango kasi tango batikali la kombo ya lamuka bazali kotambola moto azali mokonzi ya moto alite o Fayulu azali kobika la sima Bemba o Fayulu azali kobika la sima ya Muzitu o Fayulu azali kobika la sima ya Moïse Katumbi te ezali bongo te Bemba azali kobika la sima Fayulu te Martin Fayulu azali kobika la sima Bemba te bango nyonso la moto azali kobika la sima moninga alite kasi ezalaki nini yo mayele ngai mayele yo la bokasi ngala bokasi ezali lokola biso twali na ABC la pesa ndakisa malamu penza nzambe merci po interpele ngai mama Chantal ayo la patron na longonya na yo mama merci penza tika nzambe amona yo na papa Ozepe la Bianca la Rebecca bomoni ete ya sali chaîne ABC 1 Ngai pe molobele ABC wa l'Océa de la presse na yene emisio langa tu lobele mboka Congo. Kabu ya l'homme puissant ayeyi kameramene. Tango totele miwana. Yebi sanga moto mayele la kati la biso azali nani. Yebi sanga moto azoba la kati la biso azali nani. Na biso loko la tangele bilobongo. Moto ya mayele ayena misolo maye a chey chen. La patrona. Ngai pe la yena moto na ngai yene emisio langa la conception langa la kotisi. Kabu ya pe aye na mosana ye azo filme biso bulo. Siko ye bisa ngaye. Ngaye na finga ka mama Chantal. Te mama Chantal na finga ka ngaye. To ngaye na finga ka kabu ya. Biso leso lana limona mosala moninga. Te biso so tozali ba kolaborateur po tozali kosala mosala moko. Me loko la lakati ya mosala moto azanga ka te. Chene oyo kolo na yango la patrona mama Chantal ayao. Ngala kwe kwa bima mokolo chene te. Na kwa kena kala sali peka mama Chantal te lalo baka yete ngaye nde mokolo te. Bisika mbebe kota ka yangwala. Bisika mbebe kota ka yangwana. Yango omoni na sembo ili bilo po boye bango na malamu malamu ke. Esengeli na moto azala na lizipasyo ya pouvoir te ndege bilo moko bolo baka la kota ya li falase. Boni boni. Yobi mobe ye oboyo obe. Soki Bemba azala ki na makasi ya koleka. Makasi ya kotombola. Bemba ya kikishasati. Akene kolala landa kuna ye. Kabila penza tchaki ba soda lobi okokoma te. Bolanda imisongo a te kasonga lobi ngai te batindinge pa Kabila. Bemba koma te Bemba zonga la potu la lombango. Soki Bemba zagi na makasi. Plus de 80 millions d'habitants. Bemba sali 10 ans la boloko ba kondane sans cause. Na makasi a Bemba ya to bundate. Aya to bundate ya ya. Moïse Katumbi soki ya zalaki makasi. A kitala ya to bunda par force te. Ye Moïse Katumbi ya wola lana. Botika kokosa peple kongole. Toko sepele na lokuta ata komokolo moko te toko panza mpoke. Soki bino bolingi lokola toko bomba bino na lokuko. Bomoni yango malamu te toko yebisa bato. Bemba gombo.
Tolingi le sous makambute o lobela biso o j'accepte l'inacceptable. Tolingi makambalo kota eli français lo kuta wana te o soki kondima makamna lo kuko na Joseph Kabila ndenge Félix a sali biso lelo e bongo na simo ya ko regretter po biso banyama la bino. To boyi makambo wana tolingi yango ata komokete. Peuple congolais ali mohumbu ya moto te. Peuple congolais azali moto bo memaye na lokuta te. Azali moto na bino te. Bino bwana ba bana na bino na ba baboti ba bino ba famille na bino nyoso na mikile ba paya la poto ba kotanga kela sipe ba kolia malamu. Kasi peuple congolais bino bo zuye lokole buteli bwa bino bo sakana kana ye lokola bango bo bakola ka ye nyai azako soufri a Kabila azali ko nyokwa ye. Bemba soki bolingi bo beta politique ya lokuta wana yo tali 10 ala otete ko pombola opo ba sekeye na wezali. Moïse Katumbi tola ba film na yo. Soki olingi oya bocha trouble la kati ya la muka bolingi bo baby sa méthode oyo peuple congolais linga ki nango po se libérer peuple akoyo kabiloté Marte Fayulu ko banga bangote. Papa Muzitu ndenga boza kotambola wana. To lingi la côté la bilo division te to lingi na côté la bilo te ba mot français oboya ko lobala biso ke j'accepte l'inacceptable to lingi yango te. Tango moto accepter que l'inacceptable. Bolie ki bambongo. Bosala ki bakambo ebele. Alors nous voulons pas ça. Tolingi ba lopoto la biloté ba France conférence nationale a mis la pepe et boutissa pepe congolais le côté. Tolingi te bobo mabiso na ba AVC poto kufa ka mituna biso a cause a ko réfléchir ebele. Botala nanu. Yambola ko sil sapela chimbola bino pena o eza ya motema pena bo ona yo ki angola matoya. Bola ndana video o kabuya chela biso. Ya minerai méthodologie ba komi ko sala boni Congo pe bo komi na mayela bon ndoki boy. À première vue, ce sont des simples pneus d'une Jeep, interceptés dimanche à Rutoboko par la police des mines, démontés par les vulcanisateurs. Devant les membres de la Commission nationale de lutte contre la fraude minière CNLFM, mais à l'intérieur, une grande quantité de minerais de coltan. Un acte qui révolte. Des véhicules avec des pneus minéralisés qui roulent. Dépasse un peu notre entendement. Je ne sais pas si la nouvelle technologie au Congo a pris un peu de l'avance. Vous verrez que c'est plus de 600, plus ou moins 600 kilos qui sont dans les pneus neufs, avec des chambrières, avec des coltans de très bonne qualité. Et ça roule, Kitan, Rubaya, Ngungu. Mais on vient de comprendre, ces réseaux sont très bien organisés. Ils prennent des minéraux, ils réduisent leur granulométrie. Ils les broient, ils doivent avoir des usines associées au quado. Vous vous êtes rendu compte que pour que le pneu soit conditionné de cette manière-là, il y a des quados qui ont pris maintenant aussi le goût de s'associer aux fraudeurs pour les aider à monter ça. Je leur dis, prenez que 3 à 6 mois que les véhicules qui traversent nos barrières Rutoboko et Mubambiro roulent sur des pneus minéralisés. Prenez une moyenne de 4, 5, 6 véhicules par jour. Je crois que ce premier producteur du coltan allait rebondir. Parce que ce type de fraude, c'est pour partir à l'étranger. Le coordonnateur provincial de la CNLFM en appelle au sens patriotique de tout un chacun. C'est pourquoi j'en appelle à un sursaut patriotique qui doit partir du sommet jusqu'à la base. Nous devons tous nous mobiliser. Un tel véhicule, vous me direz que non, il y a la loi pour le restituer. Non, je demande aux parlementaires, s'il y a de lois qu'il faut corriger, c'est des lois comme ça. Un véhicule qui met de pneus, il prend nos minéraux, il l'amène à l'étranger, on dit non, voilà, le propriétaire du véhicule n'était pas au courant. La loi dit que celui qui a transporté ne pose pas de problème. Non, j'estime que ce véhicule ici, qu'on vient de me couper la tête pour la restituer. Notons que cette Jeep reste entre la main des services spécialisés et les enquêtes se poursuivent pour savoir qui en est le propriétaire pour des poursuites judiciaires. ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Bande ko balandi bolandi vidéo. Lo lenge nini ba komi ko tia ba minéré na sena katia pne eloko esalamate. Na moto wana kamwe ko kamalobi. Non. Ata haute technologie yango. Mais oya kongwe luti. Mutu kana ba bomaya eba mutu wana albi. Alobi befe bo kate moto. Boni bemba gombo. Pas na bilobo ko yo kate. 10 ans oyo beta ika ya pamba yo so zo mi so lebele bomba la banque e bele biso to yebi angote Moïse Katumbi zo mi so lebele ya minere biso to yebi angote kasi boni Marte Fayulu na mitingi la France abayambie ne sengo kabuyo ko sukisela nga na video wana pe alobi soulèvement populaire mabezalite
Esengeli pe Mama Justine bilo boko ta réunion samedi. Esengeli makambo ki la mebokile lokonye fampekato +49. Yona papa e manzinga. Bolo baka makambu oyo, bolo baka yango na ba réunion na bino pambate. Congo e kokufa. Félix était là siko yo ti lelo, azaka akuna to biteso ka kosonga lobi. Félix a komi lokola nyama. Nanga ato si tata makonze kolo te nanga kobanga ka Kabila. Pe alobi la Félix alobi Félix n'a pas le droit. C'est l'article de la Bango Soki 167 ou 107, Bola, Ebite Soki 117, l'article de Moko Bongo. A lobby que, et lobby que président Azata na Mobeko Mokote, Yako, Boya Eloko. Na yebisa gabino kala kala la bémission, le kike basiba bongisa, ba bongisa constitution la Bango na mona mboka Boshab. A changé la Bango longsa Bango ma koebele, pour yébakin demo la Bango le lengeni barobeta. Na ou te yé koebisa bino l'article 166, Ndenge komi. C'est quoi le maloba Félix na mayocho? Le 10 avril là wa élection ya ba gouverneur. Banan ba ko kanga mboka. PPRD, FCC, atabino moko. Kabila nyoko biso bisusu. Ala tundu abombite atelemi tu okoloba obiso ka seso ka bunga. Alobi boye. Mwana mboka Félix malobolobi tondimi yango to sala recontage na lopoto ya bilo bataklo koto ya li falase. Alobi me ce qui m'a dit, mais la phrase, et bon, il y a sauté. Alobi, mais avant tout, bande tout senga, na seni, et bande la recontage et élection présidentielle, et tant moussou babimi, c'est des perdants. Mais, voilà, bon, ça, c'est manqué la présidence de la République. Ou les allés sabotage. Et ça, c'est quoi, qu'on s'agit de peuple congolais, ça veut dire que le peuple congolais, toi, liba niama, toi, il m'attire. Donc, attends, que tu te sois mécola, puis ma cambango. Bah, qu'on s'agit de plus de 80 millions d'habitants. Bah, quand on a mis son abombo. Ministre de justice à Télémi. Alobi boye. Wala malo ba ministre je sais encore c'est la bangote bala ba pété belé. Alobi ni. Alobi tango na ebi seki bino ke i de pèse ça la ba limite na e. Bonzima ki nga tete. I de pèse o ya zali moindre. Akende koloba ke ako dissoudre parlement le côté la bango li falasse en wala. Alobi o ya zali perte ya cervelle te wana. Donc abenge président de la République muti boma. Parce que wala te. Alobi bango bakozala lokola bayimbwa bakotosa bango lokola bayimbwa bazali kotosa mokolo nae. Allez-y comprendre babengi poza motiboma babengi poza imbwa bakombo mibale pe poza ko kokanga bango te. Soko nini bomba mina kata president Kabila. Siko peuple congolais Martin Fayulu bato bapesa ki maboko ba photo massive ma soki bemba aboyo soki bokokota ba réunion babino. Eke boyokani malamu te. Bango ba hongo tani papa sundola bango pe peple ko boya bango toko sale bango kampala mabe. Biso to sala kapola ko denose insanite. Toko boya bango toko sale bango kampala mabe kite yo mongo pe baromo nande ko batre bango. Bemba yake ba bengana ki akote ki nandaka tatala ete ndako na ena ngombe akote kite. Azonga kimbanga lali no tela ko kita zongi. Alo to lingite bemba gombo. To linga ka oma kaso za mwana Kongo. Tolinga ka oma kaso za mwana Kongo. Moise Katumbi tolingi bilo mingi topesi bilo maboko. Makambo batu bazali koloba. Histoire wala tolingi e katana na mino kolabino. Tolingi bo zala bino moko li boke moko. Bo tambo la bo bunde tumba la bino. Tolingi te bo panzana. Po mindele ba kosa bino. Po mindele ba nyoko biso. Ba miibia mindele oyo. Bino bo pesa ka bango matoyi po la ba profil la bino personel la ba famille la bino pe bo kosa ka. Nous parlons no di peuple. Peuple ni bozo lo ba ponae. Peuple a la lotili qui te peuple a la courante, peuple a la koufa, peuple a la quoi, n'y a pas de micro-yos, vous avez le bon micro-combien de personnes. Hein? Vous avez le bon micro-combien de personnes, vous avez le bon micro-combien de statistiques, vous avez le bon micro-combien. Hein? Vous avez le bon micro-combien de personnes, vous avez le bon micro-combien de chauffeurs. Vous avez le bon micro-combien de personnes, vous avez le bon micro-combien de personnes. Vous avez le bon micro-combien de personnes, vous avez le bon. Moïse Katumbi fait un poto kola l'hôtel à kitoko l'andako kitoko ba climatiseur. Pe biso moko batoto pe se bilo mbongo wana toko maloko ba nyama. Tolobi batu ya lamuka bola ndangai malamu. Bobo ma virus oye bolingi bo sala. Bobo ma intérêt la bilo personnel. Bozali wana po kufa po na peuple. Lumumba kufa ya zala cimetière te andima ba zikisa ye. Toyina chombe ya histoire chombe boyo kakango. Bemba ko efase histoire non la mabete. Moïse Katumbi yoku tu histoire non to zala ngoku tu tina te. Mais ce qui est le bélao, parce qu'il y a une opposition. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a une histoire de la nationalité douteuse de la caméléon. Alors, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Bemba,
Bemba gombo, oza mwana biso ya mboka ya gemena, ozali ndeko na biso, ozali frère na biso, tolobi bima na kati ya likopa wana ya mabe pamba te, o accepte ki l'inacceptable, to wala ba film na ba video, to kola kisa yango. Mais tozali ko pesa kaka, nenge na lobaka nazo ko interpele conscience na bino. Alors mandou ki kotel sabino. Bo intimider Martin Fayulu te parce que c'est lui le lit. Ba vota ki bemba te l'élection présidentielle, bemba salite, ba vota ki nani, kombo le nani. Oh, Moïse Katumbi, t'es pour Moïse Katumbi à participer qui t'es, bah vota qui Martin Fayulu m'a dit, peu importe, bosangana qui liboke, mais bah vota qui en 2006, bien bah na est, bah vota qui était, hein. Na 2011, t'as les familles qui se quittent à gagner, mais na est, bah vota qui était, mais Martin Fayulu bah vota partout dans la République démocratique du Congo, ça prouve que Congo a besoin de changement là. Alors, tous les traîtres, où est-ce que trahir la République démocratique du Congo à cause d'une affaire n'a pas congolais, voilà malo baya congolais, tu es bisibilo bato la muka, bozonga la ba réseau la bino, maman Justine na réunion na bino, na belle lio maman, maman tonga ka mboka, yoza maman Anne, oza maman Marie, oza maman Elisabeth na réunion bokota samedi, qui l'a me bokile lo konde fam pekato plus 49 yo na papa Emma Nzinga bolobela makambo. Matondo mingi na bino nyoso penza. Na ndenge penza bo soutena ki ngai na molimo pe na misolo pe na bobengi bwa bino nyoso wana ezali kosala kaka malamu ya solo soki la telemi boko mona ta morphologie pe nzoto kolobe kozala pasi kasi lokwa toza balobine to libito loba bino nyoso obonga ke miso oyo mbote la bilo mama joli ki yedi bozali penza bayike bisika loso bozali na France bisika nyoso bozali na mikila bapaya la reine Olga Lompinga utai kozonga la Afrique du Sud fungula telefone pamba tena yebo banga ki nasena oki malamu yolo mokiteno Florence Matondo Mido Matondo mingi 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 na Kabuya l'homme puissant le imbattable le incontournable a Kabuya tika nzambe penza amona yo nazali kosenga yango na pinzo na miso nzambe abatela yo penza Moninga malamba yebaka la tango pasi nzambe azala na yo. Merci na Pape Dje directeur recherche stratégique, merci na Sango Mokonzi. Mama Chantal Ayao na zangi maloba mama, tika nzambe ya Congo, pe nzambe ya la gloire de l'Éternel, nzambe oya batelinga pesinga lisusu pema, tika nzambe wana amona o mama. Condoléances na papa Ozé, penza tozali ka kelongo, tozali kolela biso nyoso, kasi nzoto ezali kaka mwa pasi. Kasi nzambe abomba bino. Pare ba misyo nangai sango mokonzi, bon rétablissement, nzambe ya la gloire de l'Éternel à mon abiso. Matondo la bino nyoso. Tokokuta na mikolo mezali koya. Bye, mama Jolie Kiedi.